Tala nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Donc euh, merci, ça continue avec cet élément nde tosala kaka baye tout baparticipaki na film oyo mon frère m'a trahi. Je suis avec l'actrice comédienne Mama Theresia, présidente Theresia. Ya Theresia, oseki na yo moko par rapport ya film nano epi ya na boni. Bien leki na nga Dams Luzolo. Vraiment yaya, tokuti yo na mosala na yo ti heure oso na tele heure, il est 22 heures juste juste. Vraiment oza na mosala na vraiment soda ya na tokuti yo vraiment nano mpo sisi kojouer te malgré outi ogrignoter mwa eloko wana, mozongi lisusu kala te. Mulumba azodécorer mpo osala rôle moko selon ya Mike. Ah ok, vie na biso mundanga ndanga, vie na biso mundanga ndanga. Donc tala sikoyo neti eloko oyo yana, ntango ozomona vie mundanga ndanga azodécorer, osala ndeni par rapport ya mosala? En tout cas eza esengo makasi mpo kojouer na bamonima lokola bamundangandanga. En tout cas ezalaka bien, ezalaka mpe mwa histoire ya vie quoi, ke nga mpe parcours na nga na kati ya monde ya théâtre, na joué na bamonima neti jour na jouaka na de fait sans souci, esala nga sentiment moko kozala nango na idée te. Jour na jouaka na papa Sonzo, en tout cas esala nga elengi makasi, mpo soki bazozwa barôle, bazotia na bamikolo bagrand wana, soki obungi baolakisa nzela. En tout cas eza esengo kojouer lisusu na vie na biso mondangandanga epa na ngai na film oyo naobenge Noko Soda. Noko Soda so osakani egogo nde tokolaka, donc rôle nasalaki yango wana. Merci, tozota te parce que ozo tokourir mpe derrière temps yo, fo ozonga so na mosala. Par rapport à rôle ojouer, message nini ongo kopesa na bato bazotala, bafanatike na yo balingaka Theresia ta bamona yo na scène, par rapport à rôle ya lelo, par rapport à barôle nyonso te, mais oyo osali na film oyo, message nango ezalaki nini? En tout cas na remercie nano moto akanisaki, mpo motu lelo bamingi balukaka rôle, mais ntango producteur azokoma film, akanisi yo, nazalaki te, atie yo, abengi yo ya kojouer, c'est que quelque part apesi yo confiance. Avant napesa toli na bayeba kolanda, na remercier no producteur oyo Guy Pablinto, akanisa ye ngai na film na ye. Et en plus napesi toujours toli na bandeko na biso ya basi, tolukaka nika mobali yango te. So naza na ye moko, azosalela nga nyonso oyo mobali abongaka mpona osalela mwasi na ye, seke fo natika banzela mosusu ya mike mike. Toza na bandeko mpe misusu ebele ya basi bazalaka na mibali na bango, bazala na bango place moko te, ba batrafiquant. Mobali aliaka mpona kovoyager, mobali alisaka wa afutelaka ndako mpona voyage wana. Ye bango nzoto ya mwasi eza sacré. Liboso mpo banga mobali na obanga na Nzambe. So obangi Nzambe, osala mobali no mabe te, mpo mobali ntango ake koluka yo mwasi, otike kosimbama simbama nde Therese oyo aloba no ya Anne. Voilà, yo tike kosimbama simbama ndenge Therese asimbamaki, seke ozokale banzela ya mobali no, obénir ye te, otya ba point mpo point esukisi phrase, tiaka mwa virgule, ocontinue phrase mpo mobali no azwa su na vide. Therese azwaki, talaka Alain Mbinga, vedi Mbinga, mobali Mbinga. So tozwi lokola ba Germain Yeli, hein, le lourd ya Paris. Tala kaka, ozwi lokola mobali lokola Alain wana, otie neti na bifri, seke obebisi kaka mobali na yo. Ozwi neti otie na kanto, ozwi ye susu tano leader lava, donc obebisi makambo mobali na yo. Donc bandeko na biso ya basi oyo basala yango, en tout cas eza bien te. Soki ondimaki kolinga mobali, ozala femme mariée, seke ezala fidèle, okosimba touche à tout, kokende boye neti epa na nga. Vraiment mobali na ngai ayebi nalinga yango te. Mobali na ngai ayebi nalinga yango te. Papa Yana. Papa Ayana, a mwasi fidèle quoi, alingaka buzoba wana te. Ah, c'est ça. Merci Yana, ozozonga na mosala. Bana na yo batali yo, bafani na yo, famille oyo bazala libanda bango mpe baza awa, liloba kaka et puis na bastaff. Bon, bastaff na ngai, en tout cas na remercie bato tout oyo tosali mosala oyo, Sozi Bantu, Fantu Kayembe, bamugondo, na remercier babrifi na si nabwakaki bango, baalain, donc mutu nyonso tu oyo mpenza participe na mosala oyo touti kosala. Na remercier Susi Bantu, mwasi ya pembe pete. Donc ma copine de dedans, donc songo oyeba fo tuna, donc tala kaka. Na biso nyonso mule mule soda kanda soda poto na remercier bato tout. En tout cas, tozalaki na cohésion mpo bosala mosala, fo bolingo ezala, boyokani bino nyonso, tu botravaille, surtout ndako na biso nde totravaillaki, ngai na baleki na ngai Kayembe na Branly. En tout cas, coup de chapeau. Donc elengi makasi. En tout cas, balakisi mosala na bango. Kayembe alakisi esika ote pa président na ye Sobe, donc alakisi mosala malamu. Branly alakisi ke esika aute, aute pa Queen Made, pa vie ya mosala malamu. Donc nga nalakisi esika na ute pa président nga Caleb. Donc coup de chapeau, président na ngo na ngai, coup de chapeau. Donc losako président se kolakisanga mosala malamu. Yango nazo transmettre na bapublic na so bazolanda. Bambote ebele pa petit frère propre. Donc wana leki na nga, leki na ngai ya makila, donc mashi ya momenu, donc Jansi Dioka, mobali ya Bibi Watunda, père double, mère double, Germain Yeli, Sele Massamba, Babijou, De Gaulle Mata, Arme Lourde, producteur na biso, Dadi Zenga Mambu, donc Tami Koloka, yo, hein, Dido Gabana, Hélène Kambala, taille acoustique. Donc taille, il faut taper mouton bino taille. Donc moi c'est kitoko ya GT wana, mashi ya mumenu so bi mashi ya mumenu, faut comprendre, faut zamulu ba pour comprendre yango. Donc makila minu babwaka nyonso te, bamelaka ndambo. Donc napesi bino surtout bambote ebele, bao bolingaka biso, bosoutenir biso na mosala oyo. Nana Takaza, donc talaka yo, esepelisa yango wana. Thierry, Thierry, yo mo yo yebi. Donc bakoma mosusu ekoroya mosusu mpe nakobosana yango. Thierry Ngandu, bambote ebele bino surtout, na sepe mingi vraiment. Apo Firenze, le parfait de bonne odeur. Apo Firenze, talaka yo, José de Londres, donc Sida Bilele, petite sœur propre Meta Mpinga, bino nyonso tu boza wana lisanga, toza na bino elongo. Wangler, Fabrice, bino tu, bino pembele, bino tu boza wana. Donc Nicole Vangu, Vini Pela, nani nani nabosani ye na kati ya NTPC. Donc bato tu na kati ya NTPC, donc losako bino tu, kitoko makasi. Naleli, naleli mwana papa asa zwaki deya ye kitoko makasi. Donc tolingana. Président biso Rock Bodo. Rock Bodo ye wana, tata te mwana bwaki kote, bana baza te, nabwaki tata. Donc bino surtout, Anse Luzolo na madame na ye oti osala mariage wana, petit frère propre Igor, 2 minutes, bato nyonso nani, la duchesse, Zigura, bino nyonso tu na NTPC. Donc mwana bwaka basusi eza te mpo badeya na kati wana. Marlene Kasanga, bwanora mama mwasi kitoko, beauté sa produit, kitoko makasi. Donc nasepe na bino makasi. Et puis yo moko, mbote ebele. Yo leki na nga kati, leki na nga ndako ti ozokola na omona yo mosala kitoko. Nzambe apambola, okende liboso. Yango wana kaka eza tata, eza mama du sérieux kaka na mosala nyonso epesamela. Merci, petite sœur propre Sandra Mputu, donc mwasi kitoko. Donc soko omoni Sandra Mputu, so omoni ya na ye, abenga Yann, kitoko, camarade na ngai, grande sœur propre ya Sandra Mputu, donc bébé Putu, bino nyonso tu. Donc Alice Mputu, napesi bino bambote ebele, bagros bisous, merci beaucoup. Merci Anna. Merci. Ok, merci, ça continue vraiment na sisi nanga, hein, na ya vraiment. Merci Brifi Luyindula. Merci vraiment, merci. Balobi Karine Manar, Fifi Manar, Karine Manar, la beauté divine. Balobi, Balobi, double L, Loulou la Rose depuis Paris. Yulia Samba Panache, pot de fleurs de Paris. Balobi, donc yo vraiment côté on a Yesa Katiami, Thierry Finite, Succès Kasongo, boza ebele vraiment. Honorable Papi Diambwana, bambote ebele. Ça continue avec cet élément mpona kosilisa yango. Je crois Maele, on revient tout juste après. Sala nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi Asika, la mignonne, hey! La mignonne, hey, Tracy Mbelenga pro.